Bandeko bana Congo, trop c'est trop. Trop c'est trop. So bomoni nga na bakwango misato, ba traiteur ya ba feti tolembi. Tolembi. Tokoloba na monoko nini? Omona pena mokolo bazotala so age te. Atieli yo pena biloko me bakwanga ya mike kaka oyo mibale. Tala mibale yango, tala misato. Oyo tobenga yango deux demi. Bozotala so age te bandeko. Hein? Traiteur na ba feti. Botalaka age ya bato. Moto azwi soso, moto azwi makayabu, moto azwi poisson. Ekoma na tour ya kwanga, bakwanga kaka mibale ya mikie. Oyo pena na age moto akotonda moko mpo difficulté eza te mpo soni na feti ya bato. Omona ozwi kaka me olie kwanga esili biloko etikali. Soki bobongisi te, tokomarche le 1er janvier. Tous les invités, moto nyonso babengaka ye na feti, kota likambo oyo. Bazozwa biso bana mike oyo nini? Na bafeti bolekisi ba traiteur. Kwanga boye, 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 boye. Toza kaka baleki na bino ko.